Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Osala ba semblant na miso ya bato yango omoni ngai na decidaki ke sila bisalu na Bellevue kandi la patrona bakotikalaka esuka esika moko te po yo moto olobi wana eza ngam nalobi mm, eh. Ngam nalobi bakotikalaka te mpo baotambola bien te mpo balingani te. Ah bon? Oui, balingani te, bokende na kinga kati bokangi ba photo. J'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après, on a, je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. Évidemment, après, quand Nazareth Soussou na mutu te, je pensais à cette époque, je, si je pouvais aussi euh, arranger avec elle, mais ça n'a pas été, ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Au moins nde tovandi boye tozalaka na ba les... en fait nakolobaka mutu na mutu atambolaka na ndenge na ye. Oui, oui. Lelo bozalaki na ye ya kibomwana ndenge alobi, mais lelo oyo koma dina naza na relation na ye, yo mpo oza na barelation na yo. Soki bato baloba yango moyeke botika bato kaka bongo nde baloba yango, mais ntango déjà oyo koconfirme namoni ele mida azobenga nga kuna na ese kovodo yaka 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 yo moto odefanda ye likambo oyo eza mamba lokuta, ça veut dire ke nabimi mbala moko ozoba. Nga nazwa anse aza saper na nzela saper mutaba ya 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 nayebisi bien na question anse ndenge azalaki saper na dina ndenge azalaki mwasi na ye na nyonso to wana président nga mpona nga mikolo kokota YouTube te. Ye balapa. Po yo moko mpe tofongoli matière matière ezalaki ka na dina naza na relation na ye to barelation bayedaka dina na mwa mpe dina na awangana mpa na bango ke na tikala obima na Caleb te, azalaki Oui, vie na yango nga wana. Azalaki motu azala vivre na ye, mais yo président Caleb oleki na TV ke azalaki koye copine copain nana oboya yango seke yo dina azalaki otrompe mami la chatte azali na libala. Président Caleb omona babimiso peut-être yo nyonso opesa mami la chatte mpasi na bon libala. Na moment oyo ndesi na moment oyo baanalyse tu esalama, il faut président ndima yango kaka. Si olinga oyeba, mais peut-être que ere amoni euh, Joben amonaki peut-être bien te yango wana, mais nga nayebisaki pourquoi tu n'as pas salué abi te, namonaki vraiment bien te, mais napiaki mbote et puis y a rien parce que euh, eza histoire parce que on habitait la même avenue kala avec Nadine Alemba. Yango moni ke naolobaki bien exil peshanga black lie eh? Toujours. Mobutu ntango amonaki ke toke mabe, azalaki clair ya koloba na sila. Alobelaka sila na TV Omona. To absete te o Mais ntango alobaki na kinga kasi bato bazalaki wana, bakamera mosusu ezalaki wana. Ah te, tosala sembla te, toloba na te, tosalaka sembla te, ça veut dire ke alobi oyo eza kati na ye. Alobela batindelaki yo mbongo babiso deja mpe oza na mbongo bapesaki yo mbongo anniversaire, je sais pas. Ngai Remi, ngai Remi navandi na plateau, navandi na ndako na nga nzamba likolo, natambolaka na moto, natambolaka na moto. Nga suka na nga totika kosola na sila bisalu mpo na polo. Oyo obengaka ye? Eh, mpo na polo. Obengaka ye mpo apesa polo? Non, tozala clair. Abakuk nini oyo soki Abakuk botindelaki nga ata 50 francs, bozwa capture, bozwa western oyo bino bosalelaki ngai, bolobaki ta western tosalelaki ye yango oyo nayaka bisengasenga te, senga te na vivre na oyo Nzambe apesi nga. Soki naza nango te, na obeta porte na bato nayebi ke bakosoutenir nga. Mais mams abenga bajournaliste na bon marché. Oh Jojo. Bokenda bolia. Na bon marché wapi? Na bon marché, na restaurant. Restaurant nini wana? Ozomona bokenda bolia, mams bayebi bino moko boye, tokende kolia na mams, apesi biso ba 100 $, 100 $. Bajournaliste nini yango bakendaka? Ozomona bayebi ntango na otanga po ya bayebi. Sango ya kombo binga na mona. Ba oyo ya kombo bayebi. Soki oyaki te, me ngam nayebi soki yo bazalaki. Babengaka yo mpe? Obi. Yo babengaka yo? Yango nalobi na yo, eh. Omoni ngai nasalelaka sentiment te. Babengaka yo? Abakuk nasengi bango eloko te. Anniversaire na Oh, ngai 100 naleleli babengaka nga Abakuk te, te. ndenge nini nazwa ata Yango 100 eloko ngai dollars? nalobi boye, batika kokosa. Moi eloko nazongisi likambo pole bakokosa ke eh, Belva kanga na bango bafoto. Oui, leke tu yo ndenge oza na soki okuta na événement, ntango otiaka telefone na yo boye, Belva boya kokanga foto na ye. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa. sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kol. Eh, eh, ba vérité, ba vérité, eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolingaka émission na biso ba vérité. Awa na kati ya Congo Liziba TV. Émission na biso ya kitoko oyo botala yango partout dans le monde entier. Bolingaka émission na biso parce que bamama, bayaya, baleki, bandeko, bosepelaka nango. Yango ete lelo tokodébattre mingimingi basujet sur makambo ezoleka na kati ya baréseaux sociaux oyo oyo ezolengisa biso mwa ndambo. Tokoloba makambo plus mwa baguerre eye, likambo ya kozongisa ya mbongo, likambo opesa mbongo oyo babi mpe soi-disant Remi akatala ye soki azwaki mbongo ya anniversaire te, so bapesaki ye te. Tokoloba yango a plus na kati ya Congo Liziba TV. Tomeka mpe koanalyse baremi babi akomi trop si. Tokoanalyse mpe likambo ya président Caleb oyo ya biso, oyo abi likambo soi-disant ya bolingo aye na Dina. Est ce que c'était le moment ya koloba likambo wana? Ezalaki obligé ya kobeta likambo wana? Tokoloba le passé ya Anse nde azalaki sapeur, azalaki libanda, nde atraité baacteur na ye bolamu kosalela bato. Est ce que bonga yo oloba yango to bato nde bazongisela ye yango? Toloba yango a na kati ne biso na Kovoda. Tobana ma sujet wana. Bonjour Rémi. Bonjour Leketu. Boni santé? Ouais, Nzambe azobatela, santé eza nango bien. Otali micro po toyeba micro eza bien. Ok, Nzambe azobatela. Ekenango boni nano baaffaire? Boni Covodor TV? Bon, baaffaire, Nzambe azotala loboko. Merci beaucoup na baabonné nyonso to bazosabonner na Covodor, baotu bazo en tout bazosoutenir nga mpona Covodor. En tout cas nalingi bino mpena makasi, bokontinue kaka kosoutenir nga nde bozosoutenir nga. Ouais. Biso mpe tozosoutenir yo toujours. Ah, mais oui, Nzambe yango azala wana. Vraiment abatela chaîne na yo, chaîne ozavaki kitoko. Parce que tolingaka nde bongo. Tokanalize kaka makambo oyo ezoleka awa sur émission ya ndeko na biso Sila Bisalu, oyo alobaki oyo akoki koloba. Mais na émission wana, lokola ecréé baentrée ebele, efungoli baporte ebele, basujet ebimi kilikili na kati ya makambo oyo. Je sais pas, tant que yo Rémi, toyebi te lelo Rémi okoma porte parole ya Belvi Kandi to Rémi Kovodo okoma porte parole ya famille libota to ekomi nini? Parce que nazwi différent kotala baémission oyo oleki na TV, lokola ozodimine babaku, ozozwa mpe desobi ke seke Sila na Belvi bosolaka te. Botika kokosa biso, toyebi te. Eza question kodimine abakuku te, mais omoni, tolobaka boye, Leketu, nde tovandi boye, so totambola bien, tomoki tokabwana. Ah, eza teke tokutani na feti moko, baboyi nga na Leketu, toyambani, bakuti nga na likambo moko boye, basenge mo benga na yo mpe ezali benda bika. Mais benda bika ko kati na biso, toyebi na biso likambo wana te. Ezali tokutani boye, mwana ya mwana mpe oye mpe village panda, excuse, omonake mpo toyebi ke toza na biso na problème wana te. Mais oyo nayebi ke naza na problème ya Leketu, Leketu ayebi ke naza na problème ya Rémi, ekomaka nde siko mabe. Tozosala basemblant na miso ya bato. Yango moni ngai na décidaki ke Sila Bisalu na Belvi Kandila patrona bakotikalaka esuka esika moko te. Po Yo moto olobi. Wana eza ngami nalobi. Jojo. Eh, ngami nalobi bakotikalaka te mpo baotambola bien te, mpo balingani te. Ah bon? Oui, balingani te. Bokende na kinga kati, bokangi bafoto, bokangi bafoto. Tombwa biso micro. Tomoni. Mais kati na bino moko, bafoto wana bokangi kaka mpo pilike mona bino bokangi. Ozomona na émission Sila asalaki. Ede biso mpona micro, mpona miniature. Émission oyo Sila asalaki, biso tu tobandaki kozela réponse ke ntango batuni ye par Vincent: ah, eza na bamida, bato boye bafingaka Belvi, baese bafingaka Belvi, mais mingimingi bazalaka na ngambo na yo. Omoni nini réponse biso tozalaki nango epa Bekama? Alobaki: ah, mida ese bato to bolobela nga, Belvi aza ndeko na nga, botikaka kofinga ye. Mais tomoni ke Sila Bisalu, mutu to alandi émission, namoniki ndenge akimi yango, omoniki ndenge adévier yango. Ntango tolobaka public asalaka oyo motema nelingi, baza bapublic. Ntango tobenga famille libota, famille libota eza wana, nayebi te soki tolandeli bien famille libota nano eleka teki banda kofinga motu moko boye. Omona famille libota ezosala émission moko boye mpona kofingaka Sila te. Mais mingi mingi, so totali bien, bato oyo ya ngambo ya Sila, bato oyo ya SB, bango nde bafingaka Belvi. Oui, bango nde bafingaka. Tala boye, tala ye kuna boye na boye na baémission ezosalama. Leketu lelo oyo, mpo ngai nazala bien na Leketu, fo nayebisaki bato to bolingaka Remi Kovodor, Leketu aza ndeko na nga. Omona. E totambola bien. So nga nayebisi bango ke bien te, topelisa moto, tosala boye, tokende boye, ça veut dire ke nalingi mpe te, nalingi mpe te. Yango moni décision ezalaki ke la patrona nasila bisalu bakabwana, batika kosalela biso basembla, bakutani mpasi, bakangi bafoto. Kolala mbetu moko eza teke nalingi leketu. Kolala leki mbetu moko eza teke nalingi yo. Ata mpe kovanda na kiti boye, tokovanda biso na kiti, toomela biso, tolema, nalingi na ngai yo te, nalingi na ngai yo te. Leketu, nalingi yo te. Kati ya motema na ngai, nalingi na ngai leketu te. Yango moni, na vie faut toyebaka eloko nini tosala. Na vie faut toyebaka nini oyo, nani aza nanga malamu, nani aza nanga mabe. Ozomona likambo ya Belvi na Sila ebanda lelo te. Likambo ya Belvi na Sila ebanda kala, ya bane, ya bane, ya bane. Solution yango ezwamaka te. Likambo yango bad beach, c'est quoi oyo eza likambo nao nini yango? Guerre wana ezalaki ke oyo bafani batiaka bango na erreur, oyo bafani batiaka bango na erreur. Oui, bafani batiaka bango na erreur. Tozelaki moko na bango oyo akoleka émission, aloba ata na bafani wana ke omoni baerreur oyo biso totiaka bango, botikaka. Omoni, nakoloba ndeti nini, ebandi kala kaka explication. Tozalaki na posa ke soki Sila Bisalo aleki émission, be Belvi kandi aleki émission, moko na bango alobaki te: botikaka, ndeko na nga azalaka bien na nga, botika kotia biso na barancune. Moto ya liboso tomoni aleki émission mpo eza Sila Bisalo. Tokataki réponse wana ekobima. Ntango réponse wana ebimi te, soki otali Sila Bisalo ndenge alobeli, ndenge aleki émission na ye, bapropos na ye abimisi, omonake aza boye. Ça veut dire ke ndenge aza tout droit, ayebaki ata te ke koloba na journaliste moko ke Belvi aza ndeko na ngai, botika kosala baémission bosalaka wana. So bolingaka ngai, bolinga ngai, boyoka mpe oyo ngai nalobi. Atike koloba. Tu veux, si c'est pas que omona alobi oyo na ndenge moko ke ase aboyi na ye, peut-être ekomama mosusu akina wana neti na ndenge ya mokolo. Ça veut dire ke abi bafani bayebi komaîtriser bango te. Est ce que Sila oza na ntango komaîtriser bafani tout ya partout dans le monde entier? Non, leke, totikaka bafani bayebi komaîtriser bango te. Dernièrement, makambo le ozalaki na Afrique du Sud, makambo ebimaki oyo ya Moura de la Presse aleki asala émission, mais otiaki direct. Ntango otiaki direct, oyesi Moura aloba na nga kokota Remi te na kati. Ça veut dire que ntango olobaki bongo mpe eya na bafani biso balingaka leke ti ntango bamoni ke Remi mte alobaki makambo wana, baoyina nga. Mais ntango bayoki ke leke ti alobi ke toloba na biso boye, kokota kovona makambo wana te, ça veut dire que bafani oyo balandaka, oui, eza problème ya bango mibale. Problème na biso ezalaki ke Esila Bisalo aloba ta, alobaki oui, nde naza boye, en tout cas ndeko na ngai nazalaka na ye boye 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 na boye na boye wana, ça va, ekoaider mpe ekosunga. Mais ntango yo ozozwa neti bato baomona neti Remi ozwa trop part ya Belvi Kandi ti ozokotela ye, ozoloba plus makambo na ntongo bike basola te, batika hypocrisie, parce que ozocomprendre ke oyebaki hypocrisie mpe eza na kati ya monde ya théâtre. Oh, mais ntango nalobi bongo, ntango nalobi, ntango Sila alobi ke toza bahypocrite, atie ye na ye mo mpe na kati, na ye mo mpe aza na kati. Ozomona siko nga Remi na oboya yango mpo wani? Même tanke toyebi ke tosali deux personnes boye, tomoni ki mabe ezali, totali deux personnes boye, tomoni ke oyo mpena boyokani eza te. Yango moni ke naolobaki bien, Exil Peshanga Black Lie, eh? Toujours. Mobutu, ntango amonaki ke toke mabe, azali clair ya koloba na Sila. Alobelaka Sila na Omona. TV to absete o? Mais ntango alobaki na kinga kati, bato bazalaki wana, bacaméra mosusu ezalaki wana. Ah te, tosala semblant te, toloba na te, tosalaka semblant te. Ça veut dire ke alobi oyo eza kati na ye. Alobela Ozomona, alobeli Sila, Sila alobeli Sila. Xila alobeli Sila. Alobeli Sila na kinga kati. Osentir ke na vie Ayelaka ye nde nini? Bon, bato bazalaki wana, bamama top bazalaki wana, bato bazalaki wana, bapesaka explication ndenge elekaki na ndenge alobaki na ye, na nde mpe bamama mpe bazalaki wana, bapesi mpona nini boye. Ça veut dire ke motema ezalaka sanduku. Lelo nakoyoka leketo asalinga mabe, lobi leketo asalinga mabe, lobi okuna eya na mokolo mosusu mpe ke na olinga kaka kuna, préféré nabimisa yango boye, tozala na biso kaka. Pourquoi les gens vous ont traité Sila toujours moi mabe? Mola mutu mosusu peut-être ezoyela ba problème, ça arrive. Ntango tolobi ke ndeti ngai na traité Sila mwana mabe te. Po ci exemple ya Exil, Sila tozala Non, yango na licence nalobeli yango wana. Omoni, Sila akofanda mpe bango nake Bevi biso alobaka mabe na nkombo na ye, Bevi mpe akofanda, Sila alobaka mabe na nkombo na ye. Koloba na mutu boye ezalaka bien. Nayebi ke nalobaka mabe Leketu, Leketu ayebi yango. Nayebi ke Leketu ayebi ke kova atanga mabe na nga, ayebi yango. Yango moi lolobi ke batikala bongo, motu na motu na kwe na ye, motu na motu asala chemin na ye. Soki eke bongo, tomona te ke bamida baese bato boye bakosala émission mpona kofinga Bellevie. Ozomona, mpo so totali bamida na baese basalaka baémission, bafingaka tous les bacomédien nyonso. Nakeno mosika te, Moura de la Prince, bamalika tanto banda kopusana pembe na Bellevie, bacomédien bande kotonga bela ti ah nde nini bana na bafingaka biso, bamakaka biso, mais ye azoyamba bango. Ah, nde nini bana na bafingaka biso, ye azoyamba bango. Ça veut dire ke alobi yango. Ke bana na bafingaka Bellevue abimaki mabe, mais ce ntango sila ovandi, omoni ke oyo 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 baofinga Bellevue, oyo kuna nde balobelaka yo, aofinga makambo, bacomédien bafingaka, balobaka mabe, oza mieux placé ya koloba na bato wana ke soki bolingaka ngai sila, ata koloba na bafani nyonso tu te. Mais omoni baémission tosalako, so nazalaka na bafani 100 personnes, nayebi ke 50 personnes bakolanda. Mais Rémi, osoulevé likambo eza bien, eza très important. Est ce que Rémi Kovodor, yo mpe ntango bazoloba, bobi ke bajournaliste otangi ke baza kokende pa Bellevue, bazalaka na ye, baofinga bacomédien, est ce que démarche nini Bellevue asalaka mpo aluka moto eboma mpona bajournaliste wana? Parce que tomoni bazozala kaka ensemble. Non, aevitaki. Voilà, yango nalobi, aevitaki. Omoni Bellevue, ntango abandi koyoka, aevitaki, aevitaki. Akoma ekuta biso boye, boye na biwa, akomi bobenga te ndeni naa na bapaya, omona bokei. Ça veut dire que amoni ke bandeko na ye oyo balobi na évite bato. Bellevue aevitaki. Koevite eza te kaka ifaleka na te, valoba kaka ke te, omoni ye boye na boye na boye. Mais ntango bato babande koya na baoya lisusu te, ça veut dire ke aevitaki na ye baproblème. Aevitaki te ke bandeko na ye baloba ke oyebi kuna, oyebi kuna, oyebi kuna, oyebi kuna, oyebi kuna, oyebi kuna. Ozomona leke ti koboma moto na likambo ezala nango elo mwa moke. Biso mo tobomaka moto. Biso mo mpe so tobi topelisa moto, topelisa moto. Lelo so nga kovodo naleki wi na bi na famille libota, mais totika kosala semblant. Na baémission nango tu nasalaka, na bwakaka famille libota. Na baémission nango tu nabwakaka Bellevue Kandila patron na conseiller Remi Kovodo, nakumisaka Bellevue Kandila patron na bato tu bayebi yango. Eza lokola Tendresse, ndenge avandi wana. Tendresse na biro abela bandeko ya ti awaya na biro ya Bellevue, bakutani mpe na matanga mpe boye, basololi kitoko. Yo ti Bellevue ayebi te ke Tendresse aza tata mwasi asila, ayebi yango. Ça veut dire que eza mutu na mutu aza na opinion na ye. Neti oza famille libota. Oui, nga nazaka famille libota, nakosa semblant te. Nasa semblant po wani na famille libota 100. Yango ozodéfendre toujours Bellevue. Na odéfendre Bellevue. Pourquoi otya mpe, pourquoi pas otya mpe toujours ozocondamner? Kotya mpe kope ebandaka na bato baosala mabe. Soki Sila apesaki pe bon, par rapport ya bajournaliste na ye, mais ero makambo tu tokomi te. Tozonga nanu bato, tozala nano bato. Est ce que tovanda nanu, tozonga nanu, est ce que okadi ya famille libota, motu mo asali mission aofinga Sila Bisalo te, apa baanalyse na biso tosalaka, avandeli mpena nkombo asila boye, Sila tala, oza boye, oza boye, oza boye, de oyokango journaliste. Pourtant bakaboli, toza nene ya toza nani, nga Kovodor na nani. Na Demer. Na Demer. Demer ayebisaki bango boleka na bobimisa nanga émission oyo na ofinga Sila. Nga mpe Kovo nalobi yango, boleka na bobimisa émission na bandi kofinga Sila eza te. Mais soki bino balobi tobimisa émission bofinga Bellevue, ekozala ata ba 1000 émission sikoyo na ba 1000 émission. Eza ye te, eza bato bazala. Mais ntango tolobi ke eza bato wana, nga nasala, nga nde nazali na Nushka TV, nasala baémission mosusu mpe ti nasali analyse yango, Bellevue amoni yango eke mabe. Bellevue abi: "Remi, Sila ya ndeko na nga, longola video na wana oli kofingisanga mpo na nini? Wana aza ndeko na nga." Na bande kolongola bavideo ebele, nakoti mpe na chaîne pa nalongoli, nakoti mpe na chaîne nalongoli. So ntango bande kolongola, nde kolongola ngo mpo wani, mpo na oluka kimia te, mpo na oluka ke ah non, naka pembe na Bellevue. Ako alobi na ngai eloko oyo andasa nini, nalongola. Bato mosusu omona akovodo ma émission tokota etalama te, nde tokota te ndeni ah te, mwa erreur moko esalamaki, tokoki kobandela ngo, mais tozongisa, mais tozongisi mpe te. Ça veut dire que nasali yango mpo na Bellevue Kandila patron. Nalobi na nga amoto nazalaka pembeni na ye. Ozomona problème na biso ezalaki kaka ke accord ke likambo yango mpe likambo yango oyo baweyelaka eyebani te, oyo bango mo balobaki bafan, bafan, bafan ya famille libota. Todécider ke Bellevue na Sila bazala na distance, bakabwana nano, totala soki likambo soki ekobota, totala soki likambo ekobota. Bata so likambo ekobota, mais makambo mpe ekomoya grave. Yo suna Tendresse, toyebi te, tata mwasi ya Bisalu so azoloba so, toyebi te. Est ce que ozoprépare anniversaire? Oyebi okende ozwa mbongo kuna na SB mpo baku batindilaki yo mbongo, babiso deja mpe oza na mbongo, bapesaki yo mbongo anniversaire, je sais pas. Ngai Remi, ngai Remi navandi na plateau, navandi na ndako na nga Nzambe likolo, natambolaka na moto, natambolaka na moto. Nga suka na nga totika kosola na Sila Bisalu mpo na polo. Oyo obengaka ye? Mpo na polo. Obengaka ye mpo apesa polo? Non, tozala clair. Appel ekoti epa na nga, namoni appel asili ya Bisalu, nabengi ye: "Ah mams, namoni appel." Toza binemi te na mams. Mams aza ndeko ya Bellevue. Omoi na moma wana aza ndeko ya Bellevue. Soki Bellevue alobi na nga ke soki akotia na nga baida mabe, "Remi, bopusana pembe na Sila te, lobaka boye," wana soki nakokoma na distance. Mais tant Bellevue alobaka ke baza bandeko na nga, oza obligé, naza obligé. En plus mpe ke nga na Sila toza binemi te, toza yaya na leki. Eloba ezalaka ndeni? Naye na rappele, ah mams, namoni appel na ngai. Ok, ok, kovo nabengaki yo, tala polo na yo ezali. Ah, problème eza te mams, nazozwa polo na ngai. Omoni, ya suka tosukai na mams, naozwa polo na nga. Mais eza te ke nakei mams anniversaire ngo nga na oprépare abakuku. Abakuku nini bapesi nga ata 10 francs? Toujours. Abakuku nini oyo? Soki abakuku botindelaki nga ata 50 francs, bozwa capture, bozwa western oyo bino bosalelaki ngai, bolobaki ta western tosalelaki yango oyo. Nayaka bisengasenga te, senga te. Na vivre na oyo Nzambe apesi nga. Soki naza nango te, na obeta porte na bato nayebi ke bakosoutenir nga. Na okende pa Bellevue na bureau, na okotele mpe nabenga bi mama, naza na nzala, nayebi ke na ozonga ata mwa ekolo ya loso ezanga te. Mais nakokende te ke na bandi kosenga senga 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 te. Soki ye Tendresse alingi azwa raison na bakuku, nga na Tendresse asali émission ti, nayoki ndenge alobi Bellevue aza escroc, Bellevue akoyi boye boye, alobi osengelaka aloba. Mais nge eloko nayebisi kaka Tendresse, ti samedi nga naozela mbongo. Oyo Bellevue akabela ye. Oyo Abiaka abi eza mpe bamontre ya normal oyo akabela, ezango mpe ya ebele te. Nalobi ntango olobi ke naozongisa bambongo nyonso tout, ça veut dire ke nga nazalaka na ye, tozwa, tokenda mpe place, tozwi ba 100, tozwi ba 200, tozwi mpe ba 150. Yango nayebisaki ye, soki mutu kuta koloba eloko wana eza ta ngai, mpo ozala kuso okei kuna omona osinyali ngai nauti pa mare, nazwi motambo boye, yo mpe betela ye tour moko mosusu mpe tokutana na biro boye, totungisa mwana mwasi oyo lokola kutu afutaka biso nde fin du mois. Ngai nde nakobeta lisolo, mais akor bato bayebisaki yo, aconfirme pa bato wana, aleki mpe na émission. Abakuku boyokisa soni te. So boyokisi ye soni, eza mpasi, mpo ndenge alekanaki agangaki abakuku bootindela mbongo ti samedi, ti samedi leke ti so nazwi mbongo te na oleka na awa. Il faut yozwa mbongo yango. Oh, bela ozwa yango te. Moni, Bellevue apesaka motu teke mpo lobi bazongisela ye. Bellevue akabaka na Est-ce que pourquoi Tendresse a créé likambo yango azongisa? Yango eloko tolobi, akor ye ake nango bongo. En tout cas, Tendresse Libinga, oza collègue na nga mosala, tozalaka bien. Lelo oyo ngai na kolobaki te ke tobebani na yo te. Yo oza ngambo ya Sila Bisalu, nga aza ngambo ya Bellevue Kandila patrona na famille libota. Yo moko akoki biso ntango topesaki yo mbongo, topesaki yo teke mpo lobi oloba na biso ke nakozongisa bino mbongo na bino te. Bellevue akabaka na kimotema etaki ndeko, ozomona etaki ndeko. Omoni Bellevue wana bato bafingaka lelo, yango toloba bomona biso kaka lelo, bomoni kovo d'or mpe navandi na ndako boye, kiti ya cuir boye na boye, boye boyebaka balepasse na biso te. Mpe tobi tobanda obeta balepasse na biso na bato bolingaka biso te, bokotangisa mai ya miso. Yango nayebisaka Ifoku merci na bango. Lelo nde navandi boye, leke tu Ifoku mutu akoleka nabeta mabe na nga, mpo naleka na bamoma moko boye. Renate avandisanga na ndako na ye ya chambre salon, ndeko te. Imagine ke soki mutu amoni koka mwana mobali avandi so na chambre salon na leki na ye na mwana na ye, jeune fille na ye Renate, tobimaka, okabelanga, osantiki aoluka nazala l'aise. Yango na baso Renate aleka na abeti histoire na nga, Mais Bellevue apesaka teke mpo lobi akende abeta boye. Namoni bazongisi no te, likambo mani ezalaki boye, likambo mani ezalaki. Bellevue mutu abeti lisolo te, nga nde nabeta lisolo. Natala ke mani akoloba na beyela bongo te, ça veut dire ke babienfait, babienfait eleke tu babienfait egangaka. Ngam nabetanga bimani, okoloba eloko bongo te, mpo ti toyaka nakende navanda mpe mosu na biro te. Ah, ebimani memela ye mwa moke oyo yanga nazwi tan te, sala boye, sala boye, tokendaka mpe. Mais ntango mani alobaki na baye, mani oza ingrat. Bellevue abimisa ye te na miso ya bato. Bavoice oyo Bellevue asololaka na bato ke ndenge baotonga bino na ndenge toyebi mosala na biso ekendaka na nde nayebi Tendresse, nayebi Tendresse moto abengi ye, omoi ndenge eza wana, tala boye, tala boye, tala boye. Na nde nayebi Tendresse ekoma ngam nayebi so ekoma. Mais pourquoi pas na makambo nyonso Bellevue akoloba arrêter, tika na baémission, kosala so makambo te na kombo na mpo ezolatisa, ezokende mpenza mabe? Pourquoi pas apekisaki yo mpenza? Non, Bellevue apekisanga eloko te. Bellevue apekisanga eloko te. Omoi na moment oyo tozali oyo, moto aopekisa moto eloko aza te. Namoni ye bapele na ye, j'espère ke bapele ya Bellevue nga so namoni kapele so asala émission, so namoni kapele ya Bellevue ekotisaka nga, aloba nanga ke eloko nini osali nabai na oyamba ye te. Nabai so Bellevue abengi na oyamba te, tokokende nango bongo, tokotambola nango bongo. Bango kuna bako babengaka bango te. Eloko esalinga mpasi, bato bozoke kowangana ke tomonana na mamsi te, tomonana na Sila te. Koma bokozala balokuta na niveau? Banaye bawangana? Obi bajournaliste basalaki baémission ti ote nga na mamsi tomonanaka te, biso na mamsi boye boye na boye na boye. Mais mamsi abenga bajournaliste na Bon Marché. Oh, Jojo. Bokenda bolia. Na Bon Marché wapi? Na Bon Marché, na restaurant. Restaurant nini wana? Ozomona, bokenda bolia, mamsi bayebi bino moko boye, tokei kolia na mamsi, apesi biso ba 100 dollar, 100 dollar. Bajournaliste nini yango bakendaka? Ozomona. Bayebi ntango naotanga, bayebi. Sango ya kombo binga na mona. Baoyo ya kombo bayebi. Soki oyaki te, me ngam nayebi soki babengaka yo mpe. Obi babengaka yo. Yango nalobi na yo, omoni ngai nasalelaka sentiment te. Babengaka yo. Eloko babenga te, me bato babengaki bango bacamarade na ngai mpe baza na kati. A te, touti kuna te, eta bapesi biso boye 100 $. Na apesa bango. Bamanya bazwa ba 100 $. Mpa nani? Bamanya bazwa ba 100 $ mpe sila bisalo. Est-ce sila bisalo ayebisa bango nde napesi bino 100 $ boye, boke kofingela nga mutu? Ezali nani, mania? Ozomona naza na detail kotanga bakombo. Bato oyo bazokosolo makambo mingi. Nazongisi yango leka ti omoi nde navandi boye. Nazongisi nde bango mpo bayeba ke ngai Remi Abakuk batindeli nga eloko te. Abakuk nasengi bango eloko te. Anniversaire na nga yango, eloko ngai nalobi boye, batika kokosa. Moi eloko nazongisi likambo pole, bakokosa ke Belva kanga na bango bafoto. Oui, leke tu yo ndenge oza na soki okuta na événement, ntango otiaka telefone na yo boye, Belva boya okanga foto na ye. Mpe nano star baboya fani, biso ba star. Te, yango nalobi non, totie nano na ndenge ya mabe te. Nalobi na sasa bongo. Est-ce yo na sila bisalo, sila boya bokanga na ye foto? Mais eza mpe na place mosusu, biso esi bokanga foto te, bokanga te. Ozomona siko Belvi so akangi na bato foto ya mabe nini? Mais je comprends pas babiloko oyo, baguerre ezoya seke bajournaliste bakomi deka ya Belvi. Semblant yo yebi te ke toya deka. Nga azala motu te. Te, yo oza na mutu te, mais yo yebi te. Nga esengi likambo ya sila, ya sila, ya Belvi, ya Belvi, tosala nini te? Yo olandaka YouTube na moment oyo, oyebi te ke tokomi na deka? Na moment oyebi te ke bosala bongo poani? Mais to zela nano babiloko mosusu leke tu tonto baki toya bajournaliste, tovandaka, totalaka analyse. Omoi ndongo oza na leke, tokoyamba motema, osali analyse ya likambo mpe okende yango mpe juste. Totika kozalaka sentiment. Ngai naokotela yango, nalobi na bato to baokotela sila wana, balingaka sila te, baokotela mpo ya baku bas'abonner na bachaîne na bango. Mais sikoyo ngai Kovo d'Or nakendaka kaka boye. Soki toza 4 4 personnes, il faut bayebaka Kovo d'Or na 4 nde toza boye, mosala eza boye, eza boye, eza boye. Nasalaka semblant te. Na banda koloba na Belvi banda kala ke nalingaka ye. Omoni mutu oyo avandisi yo, apesi yo conseil. Ngai nayeba Belvi te, nayeba Belvi ya TV. Tana mokolo na ngai nasola na Belvi ezali na matanga baflore, Flore bango akufela ye papa na mama na kati ya motuka ag Omar. Toke matanga, kozonga na toya na Bela. Bela bino, ngai nalandaka yo, me botika makambo na bino ya bapolémique wana, eya mabe. Kokata teke polémique etalisa yo mpo ozala yo, bato balinga yo. Sala façon émission, omoi baémission ya kosala ya liputa, ya kosala basurprise. Bela moto apesaka ngai idée wana, abiso osala eloko wana etombola yo. Nazalaka mayele, nakendaka na ye na tiango mpe na misala poso. Nazalaka zoba, mais aa alobi na ngai boye mpo ya nini? Tika nakende boye. Yango napesaka ye merci mpo lelo okovanda mpe boye, fande mpa bobengi yo remise ata mwa 10 fois, omela mai. Ah, émission eza kitoko, osala maputa. Ah, eloko eza bien. Mpo na nini? Mpo nasalaki mosala bien. So nasalaki yango mabe, elingaki ezala mabe. Mais ntango bamoni ke Kovo d'Or aza na volonté ya mosala, yango ekendaki bongo. Ozomona yango wana, yango moi nayebisaka bato nyonso tu, nayebisaka bato tu, tosala, tolinga moto tolingi na ndenge ya solo. Tolinga te kaka ke te bamoni nga nalingi sila bisalo na moment oyo ke mpo nabika bakuku nde baotala bas'abonner mpa na nga te. Omoteke makambo ekende vraiment mabe, parce que bayi baguerre mosusu ayaki, parce que bazo mosusu oloba o Bellevue asikaki parce que amonaki video ya Jérémie na Sila na fête moko bazalaki wana, basalaki mwa video, guerre eyaki wana. Après ça, Bellevue bakokangela Jérémie. Jérémie na miso mpe ayaka susu nini te, azala su na bureau te, afungoli mpe chaîne na ye. Daya Jérémie Chaban aosala déjà makambo na ye. Toyebi te, est ce que oza courant ya makambo yango mpe? Bon, au courant makambo wana nde nayebi te. Courant makambo wana nayebi te. Mais oyebi ke Jérémie afungoli chaîne na ye? Mais leka tu nde tovandaka boye. Est ce que Bela ndenge avandi wana lelo, so Jérémie abi asala chaîne, est ce que na équipe ya Bela moto asali kaka chaîne eza kaka Bela nani, Jérémie te? Eya na trois personnes. Jimmy aza na chaîne na ye. Ozomona nani oyo, oyo mwasi nani akomaka mpe wana, baza so quatre personnes ma baa na bachaîne. Est ce so baza na bachaîne, Belvi akoyisa boboma bachaîne na bino mpo bozalaka epa na nga? Tozala bato ti mpo soki moto ya liboso Belvi nga atelema, ngai ezali Jimmy, po chaîne ya Jimmy eyaki mabe. Oyebi ayesi obwaki eloko bomona ba 50 kaka basamba ekoma ekende. Mais pourquoi ye moko kutu misu na nga aloba na Jimmy: luka ovandisa chaîne na okimia, okotisa biloko ya bien. Ça veut dire que motu to asepelaka na lipamboli ya motu. Totikaka mpo lelo Jérémi asali boye, Jérémi asalaka epa Bela. Bela ndenge alongwa. Obi alongwa. Soki alongwa nde nayebi te. Te, oyebi. Te. Oyebi na Omoni yo. nga nasala semblant te, nayebi te ke Jérémi alongwe. Alongwa, aza su te. Yo nde moto oyebi, mais nga nayebi te. Nga nayebi mpo oyebi. Nakopesa information te, nayebi te. Ayaka su te. Ah, bon, so ayaka su te wana, etali siko Jérémi. Nga siko a nde naolobela likambo ya la patrona. Te, nga mpe natuni mpo ozalaka na yo, est ce que otuni la patronne ba Jérémi? Te, na otuni ndeni? Même ntango nayebi te ke babebani, baa na problème moko te. Baotuna mutu likambo neti leke tu fana, tuna likambo fana, yebake likambo wana epela eleka tu boye, yango ifana tuna. Mais botya mpe na makambo oyo, makambo oyo eza te émission na suka mpo olobela so makambo ezosala bakitoko te. Kotia mpe ndeni? Botika basujet oyo, kolobela mambo ya Sila na Bellevue, baza bandeko. Est ce que nalobi boye, so totiki sujet oyo lelo nde olobi nanga totya mpe, est ce que kuna mpe bapekisi ya bakoka? Po so kuna mpe babi batindaka bakupe te, mpo nga nde naosala baémission, eza teke Bellevue moto esengaka misala baémission défendre nga te. Bomoni te ke likambo yango mpe Sila okoma azomata trône, azomata. Omoni, nalobi boye, eloko oyo toyebaka yango te, leke tu na vi nde tozwaka lipambola ya moto, eza lipambola ya moto. Moto mosu akobanda place boye, akei mpe boye, apambwami. Totikaka kolobaka te ke yo boye na boye. Bellevue ntango asalaki chaîne, ezalaki Bellevue ya Nicole. Gabi asali chaîne awa, bomoni tumbatumba nde bande kokende ya Nicole ebaka te, asali chaîne na ye. Omoni leke tu, nga nalekaka baémission na nga, eya te ke oyo ya koloba kobanga leke tu te. Na bango leke tu abanda mosala liboso na nga, mais leke tu ntango nakendaka na village pando, otali mpe bobi ya mwana, ça va, eh, mosala ezoke kitoko, eh, epesaka nga makasi. Ande leke tu alobi na nga boye, nasala nini? Leke tu, tosala guerre na mosala, tosala guerre te ko eza kati na biso. Nayebi ke nde naza boye, motu moko bakoya mpe koutiliser nga, natiela leke tu eloko ya mabe. Leke tu moto, leke tu mende navandi boye, même baémission nanga naloba yango, nga loba yango te. Moto accompagne leke tu te, accompagne leke tu te. Naleka baémission, bato nanga bokende kuna kolia bi o, mais leke tu ya problème nanga te, nazali clair ya koloba na bato. Ça veut dire que nayebi leke tu. Lelo bakoloba ke Remi, leke tu asali boye mpo na yo, naza na nga na maîtrise te, maboya kozwa émission nasala boye te. Master te, likambo nayoki yoki mpo na kovanda na leketu, nayebi comportement leketu, nayebi leketu so aza na likambo, nayebi ke eloko boye, eloko boye, ozomona. Ça veut dire que leketu nde toza boye, toyebanaka, toyebanaka, ozomona. Na le problème oyo biso ti tokomi na point oyo boye, mpo lelo tokoza totiki, mais baosala baémission, baofinga Bellevue. So otali ke mwa mobimba oyo moto aofingama, ane mobimba moto afingami lokola Bellevue aza te, aza mutu. Omoni lelo bokofinga mutu, lobi bokofinga mutu, mais mosusu omoni likambo oyo ya kosupporter na motema, obomba. Ke bapanzana kasi te. Oh, nga déjà tolobi yango, bolenga alobi yango, nasali nde semblant. Famille ebota mpe mokwana kota direct, balobi yango, oui, Remi ezala bongo. Ça veut dire ke ndenge tobi ezala bongo, toboyi kinga kati, bokanga bafoto. Eh, po tolinga yango mpe te. Au moins ke boke kinga kati, moto amutala na kwena, moto amutala na chambre na ye, moto amutala asala makambo na ye na place ke tosalaka moi kimotema mabe moko boye, tolakisaka mabe moko boye. Leka ti moment oyo toza, oyo eza moment olakisaka mabe te. Normalement. Moment oyo eza même moment ke ntango moninga azosala eloko, tosoutenir eloko wana, tosoutenir œuvre wana ekende liboso. Merci. Tozala na te ke navandi kaka boye, eh, leke tu, eh, te leke tu avandaka mpe boye, mosu obenga mwana, lamuka, namoni yo mikolo oza olala. Olobaka na ngai yango na kimotema mabe te, olobaka na ngai yango poke ntango omonaka naza likolo, osepelaka. Ntango omoni mpe ke na kiti ate mwana telema, ça veut dire ke nde tovandi boye, lipamboli ya ndeko oyo olingaka esala mpe bien. Normal. Soki yo bandi kaka olobaki, eh, yango leke mpe boni boye, bavoyage ebele boye, leke akomi osami mona boye, mpo ani c'est que déjà omoni haine yango, Nzambe mpe moya afungwelo baporte eza te. Ça va, merci na bato tu bolinga biso, babi bamama, bamama fidèle ya Lekechu. Lipambola motu nde Remi alobi ezalaka ya ye moko. Kolingaka koniongaka niongaka na yo te mpo okóma Remi te, okóma Lekechu te, parce que moto moto asala mosala na ndenge na ye, moto asala makambo na ndenge na ye. Nga alingaka réussite ya moto, parce que soki moto akomi boye, nga na oya na otelema wana mpo tozala kaka. So okita nde ninga mpe ozala concurrent na nga na mosala, eza kitoko te. Faut tozalaka biso tout ensemble mpo force eza na makambo oyo mwa te. Lelo mari nani serlo akoma ne kaka normal, ntango mari mosusu bazalaka mona te, ezalaka ndenge mosusu. Yango faut tosala guerre loyale, ezalaka bien. Lelo mpe lelo si na Bellevue esenga mpe ezalaka bapetani kaka, baswanaka kaka bongo, bafani bayaka kaka. Babi napesi mbote na Soleil VIP, tonton de la ville depuis les États-Unis. Napesi yo mbote, garçon moya molai, napesi yo mbote ya Soleil VIP depuis les États-Unis, aussi ke ya mama chérie, mama Nathalie Fikipo motema, papa Paul Fikipo, Oscar Maritou le millionnaire en culotte, bajoueur na nga, Juma Waldol, Merveille Kikasa, bino tu bajoueur ya génération na ngai, bacamarade na nga. Remi, tozo débattre katoki na basujet mwa moke moke. Na osenga Jonathan Dayo atiela biso émission moko ya président Caleb aotaki kosala sur alobaki mwa lisolo mpe tomoni président ye moko ndeti alukaka kaka bamakambo na makambo esika makambo eza te, e tozonga juste après. J'ai connu Dinana. Très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après, on a, je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. Évidemment, après, quand nazalaki lisusu na mutu te, j'ai pensé à cette époque, si je pouvais aussi arranger avec elle, mais ça n'a pas été, ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Mais on garde. Yango olinga oyeba. Mais peut-être que ere amoni Joben amonaki peut-être bien te yango wana, mais ngai nayebisaki: "Pourquoi tu n'as pas salué?" Abi te, namonaki vraiment bien te, mais napiaki mbote. Et puis y a rien, parce que eza histoire, parce que on habitait la même avenue kala avec Nadine Alemba. Toti kolanda président Caleb oyo auti koleka na TV, alobi sur Dinana. Oui. Je sais pas, c'était obligé ya koloba likambo yango. Bon, ndeti eloko wana namoni nanu mabe epa président. Azalaki akoki kobeta lisolo wana te. Omoi nde tovandi boye, tozalaka na ba en fait, nakolobaka mutu na mutu atambolaka na ndenge na ye. Lelo bozalaki na ye ya kibomwana ndenge alobi, mais lelo oyo koma Dinana aza na relation na ye, yo mpo oza na barelation na yo. Soki bato baloba yango moyeke, botika bato kaka bongo nde baloba yango. Mais ntango déjà oyo koconfirme, namoni ele mida azobenga nga kuna na ese kovodor, yaka yaka yaka, yo moto odefanda ye, likambo eza mamba lokuta. Ça veut dire ke nabimi mbala moko ozoba. Pourtant nga namoni bango basalaki émission, nasalaki ya émission na wanganaki, botika boye, botika boye. Mais soki ntango babengi nga, ça veut dire ke ye moko président Caleb moto aconfirme. Mais mpo na nga, ndenge namoni président eza mabe, efala abetango te. Eh. Na kara wana abetaka na fete, confirme ke bombanda ezali zuwa, c'est-à-dire ke eza kaka. Yango lo tolobi, babilo mosusu, biso mo tofongola porte. Si si si. So lelo baémission ekomi kosalama ebele, seke président mo afongoli porte. Mpo bato bande kolobela yango, me bazali na bande kodouter. Ebele bazodouter nango, ebele baondima te. Mais kotala ke na likambo nde ekomi boye, ebele bakomi kondima. Mpo na nini ke Yo moko olobi yango. Président ye moko aye aconfirme. So nde président confirme, ngai eloko aloba te. Eloko namoni kaka mabe, président kosala eloko wana te. Neti na tano koba neti omoi biloko mosusu na vie, balobaka o motu babima na motu boye, biloko mosusu mpe na vie towangana. Mais oui. Ekozala mpe ya so, me towangana, tondima yango te, parce que tobatela baprésent na biso. Mais oui, na bafiti nde makambo mosusu ezokende. Lelo na ka na Dinana aza na relation na ye to barelation bayedaka Dinana. Mwa mpe Dinana awangana mpa na bango kena tikala obima na Caleb te, azalaki Oui, vie na yango nga wana. Azalaki motu azala vivre na ye. Mais yo président Caleb oleki na TV, azalaki copine copain, nana oboya yango, seke yo Dinana azala kotrompe mami la chatte, azali na libala. Président Caleb moto abimiso, peut-être yo opesa mami la chatte mpasi na Bon, libala. Na moment oyo, ndesi na moment oyo baanalyse tu esalama, il faut président ndima yango kaka. Si mpo ye moko afungoli porte wana. Président moko afongoli porte. Déjà koloba Eya mpe capable mpe na émission mpe batuni ye mpe abi: "Oui, nayebi makambo wana." Non, te, non, petit na ngai. Aza boye. Parce que je Mais pense pas que Dinana akende alobango mpo barelation. Non, non, le problème eza sikoyo nini? Le problème ezaki na moment oyo, Président. président, il faut atala ke Dinana azali, nga nazali, eloko nini nakoki koloba. Nga nakóma na relation na ngai, Dinana mpe aza na barelation na ye. Mosala ye kuta kokende kaka na ndenge ya mosala. Mais ntango yo moko confirme ke azalaka, ngam nayaka na ye na mosala, tobosani te mibala lelo bakóma na bango mpe zuwa. Mpo makambo Yo ntango yo olobi bongo, alomona mpe Elukeli kuna problème. Elukeli Dinana problème par rapport ya barelation na ye. Ozomona. Mpo toyoki ke Dinana fali nde Caleb abala ye, Dinana nde aboyaka mpo akoma na barelation na ye. Caleb azwaka so mwasi moko na États-Unis moko boye, nde tozoyoka boye, oyo asombela Belinda motuka, nde tozoyoka makambo ezobima kaka. Oh, makambo ekoma Ezobima ebele. kaka o Belinda, parce que Dinana, po Dinana bisengo na Belinda bazwaka yokana te. Guerre ezalaki mpona mama na États-Unis, parce que Dina azalaki bora mokonzi, idolo ya mokonzi, nde mokonzi aliaka ye, ekomi boyeboye, nayebi te. Ah, Mais leketu, makambo oyo makambo oyo Eh? ebimaka, président, il fallait posa eloko. Tala biso basujet. Président, tokotika te. Fallait osala yeno émission na yo normal, mais il fallait okima place Si. wana. Soki okimaki yango, elingaki ezala bien. Elingaki ezala bien. Omoi nde tozalaka boye, eloko nga nalobaka ke valeur ya moto, respect ya moto eutaka epa moto ye moko. Lelo président Caleb, bato bande koloba, bato baoloba, baokende boye, mais ozali na valeur na yo. Mais lelo oyo, ntango ochange déjà le côté oyada na famille moko boye, bayana bayebi ke eza bala mwana na biso. Si si. Dinana mpe kote kuna aza na relation na ye oyo, ata lelo no abimisi yango boye te, mais un jour aza mwasi ya kobimisa yango, mpo mwasi to alingaka valeur ya bahonore ye. Mais na moment oyo ekomi, ekomi mpena mabe. So nga, mpo na nga, ke eloko na koloba na président Caleb, en tout cas kanga no matoi nyonso to elobama na YouTube, yoka na wango po vérité, asime non asime tout po yo moto abimisi vérité. So président koyeba ozali na badoute ya makambo wana, ye moko so obimisi vérité wana, beto atandaki nango te. Eza eloko moko esali mabe. Ta président obake nga tosila na bima na ye te, yo moko ojustifier na makambo moko. Président Esali mabe. Eza te, mais asime tout, ekoya. Esali mabe, président. Oh, baloba na yo ke boye. Esali mabe, ofungoli parce que mama babe ndeko mobima lisusu. Nalekaki nazodéfendre président nga bibokuta président bali na ye, botika kobebisa ye libala. Nayoka kuna bazobenga na kovodo, oyaka yo moto Esali mabe. Nkolo yo moto omemaka nkolo. Kondima biloko wana, koloba makambo wana ke yo Dinana azalaka copine na yo, ata azalaka copine na yo, Dinana no abali te. Ndenge omoni toyeso abalaki déjà na ndenge ya coutume, na ndenge ya mokili boye tomoni te, esali kitoko te. Eo Dinana alali te, seke na président kale batanganaki biloko moko moko na butu jour ya émission yango, mpo ezalaka te. Bon, le problème eza keleke tolukaka kimia. Nde yo moko olobi, toyebi ke président ye moko moto afungoli baporte yango, mais biso Président oyebi ke président akoka stress te, naza nakomi stressé ya dégâts. Omona mpe mosu mpe président mpe so totali. Okebi mpe na kala mpe mwa mamishi aza kotemela kala ye mpo na Dinana, mais kala bazalaki kowangana te, c'est une actrice, c'est une actrice. Mais sikoyo aloba nini? Omoni makambo oyo aza kotelemela, omoni ke bazalaki mpe na la fille yaya. Mais bon, oloba bongo te, mais mpo ye moko président kaye moto aconfirme, ozomona. Esali mabe. Mais esali mpena bien te, président. So sikoyo beau-frère mo mpe kala bakendaka kobeta mo matolo pa bobala Dinana nanga, soki ayoki bongo, ah, moto oyaka nzoka lidodo nanga déjà ezalaki boye, ezalaki boye. Te, eza likambo ya kopesa conseil kaka ke Conseil ya nini yango? Eza ye moko, bien sûr, afungoli porte. Tosala nini? Tozala kaka mpona kosoutenir Ah, président natiaki da na page kuna, président yo mo ofungoli porte, ekoma bozobomela baartiste makambo te. Baartiste boyeba eloni oloba na batv neti na kabiki azoka nani anse saper na nzela azalaki litambola tambola, eza important. Bolama moto fali asa aloba yango, aloba abwakeye bafleur to ye président Kalem Faya aloba. Bon, le problème ezalaka ke leketu yango tolobaka ke micro so oza na maîtrise nango te, kobimisa makambo moko ebele. Yo moko soki ovandi otala, e nalobai nde boye, nakende nde boye, yango wana ozomona. Oui, nyonso to eza mabe. Président ansa ayaki epa na ye, moto nde tolobaka boye, moto nyonso to azwaka vie na nsima moto. Si. Moto ayaka mbala moko te, azwi vie ya mbala moko aza te. Biso tu tozwaka vie na nsima moto. Lelo nga mpe naza boye, biso nakozwa mpe vie moko na nsima motu moko boye, na nsima Leketu, na nsima Baresi, na nsima ya Mura, na nsima bato boye. En fait, ndenge eza boye na moment oyo, eloko nga naloba na président na Anse, ndenge azalaki saper na Dina, ndenge azalaki mwasi na ye na nyonso to wana, président nga mpona nga mikolo kokɔta YouTube te. Po yo moko mpe tofongoli matière. Matière ezalaki nango awa ya nani, ya Sila Bisalu. Na Kari na tobota na ye a Na Kari mpe na tokobota lisusu awa. Ale matière etomboki, internet ezalaka kitoko. Alingaka bongo. Te, boye mpe ezalaka mpe bien. Po eza te, boyebi eloko osala te. Yaka oyo yo mpe okenda nango premier épisode. Fin ya fin ya fin ya fin ya suka. Wana sikoyo oyamba banani? Oka oyo assiste. Sinak bandima mpe oyo. Bandima te, bango batongana, bandima te po Teresa ayi makambo oyo te. Leketu, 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 en tout cas makambo oyo te. Tendresse, tozozela mbongo. Tendresse, tozozela mbongo, tozozela mbongo na biso ti samedi. Tendresse, ngai noko ya famille libota. Bozike na ye aza tata mwasi, nga noko ya famille libota. Nalobi Tendresse, mbongo biso tokabelaki yo, tokabelaki yo te ke tosungaki mpo tomesana kosunga bato wana, mitema kosunga. Biso tozwaka te ke tosungi boye mpo lobi batalisa biso osalaki boye te. Mais yo moko akor olobi ke naliaki mbongo na bino mpe mingi, bosungaki nga mpe mingi, lelo nga nabongi, en tout cas il faut nazongisela bino. Merci beaucoup. Nga nde nazozela yango. Tendresse, yaka mpena, bakamera ekozala, tokonte na yo mpena mbongo, mpo yo so oyebi montant te, nga nayebi montant. Na mikolo nga nazala na yo, toyebi ba 200, tozwa ba 300, ba 150, tokokoma mpe wana nga nayebi ke nazala na ye. Apesa oyo ozali ekozala ba combien? Neti oyo ngai faut tokoma na ba 800 et quelque. Banda toyebani yango, il faut tokoma na ba 800. Sikoyo azoka bino na bitini kaka kosunga bino bapasi. Nayebi ezalaka question ya bapasi te. Omoi nde tovandi boye, leka tu lo ozana, ozalaka na mbongo na poche na yo mpe te, okutani mpe te, ozalaka na mbongo na poche. Bapasi mikolo. Mikolo oza na bapasi, mais ozalaka mpe na mbongo ti toke mpe place moko po bie ya osombela biso, yaka boye. Omoni nga aloba nga bilaka tu tika bagere, oza na mbongo ebele na poche na yo. Apa kaka mutu nde tobenganaka ye pembeni baresi oyo ye kutu afongamaka na ye te. Ozomona donelenga ben taba na nga tala ye aliaka kaka mingi bongo ozomona mm. Lelo oyo soki Leketchou oke place moko boye nalobi eh, lelo oyo bon toke kaka mosika te, papa Paul Fikipo aza sponsor na yo ti mm. Papa Paul Fikipo ayedaka yo etakiki totie nano na ndenge sponsor te, bayebi ke mwana osala mosala na ye. Ese Leketchou lelo so okomi place moko boye obi ke non, nakomi capable ya kozongisela mpe mbongo na yo? Jamais. Est-ce okoloba eloko wana? Jamais. Est-ce papa Paul ndenge asungaka yo bo asungaka yo mpo Leke ti lobi yo olobaki nakozongisela mbongo wana? Jamais. Asungaka yo etake motu, mais Leke biso nani Tendresse kosunga ye ezalaki ya lisolo te. Yango nayebisi ye: Tendresse, tika kokosa. Soki ezalaki moto abengaki na nde nayebeli yo, tongai toyoka na voice ya motu wana. Mais encore eza bongo, bato babengaki yo, problème eza te. Tendresse Libinga balobi mwana nzoto petepete, fille ya moluba. Kovo d'Or nalobi boye, samedi totikali so na 3 jours to 4 jours mpona samedi, nazozela mbongo wana. Soki Abakuku babengaki yo ke Kovo d'Or asengaki biso mbongo anniversaire, yo loba na Abakuku botindela ngai capture oyo ndenge Kovo botindela Kovo mbongo. Omoni na western ndenge ezalaka, mbongo ekepa Remi Kovo. So batie Remi Kovo te na identité, ezalaka Remi Mondeli. Omona bazwa capture ata mbongo totindelaki yango ya anniversaire. Après na koleka na bake, ok, akonga mpe naliaki ya bino, yo mpe tikala na wana. Mais ako nga moko nde navandi, nayebi ke Abaku ata 10 francs, ata 5, ata 100 francs pambo nalia te, nalia te. Mposo naza na nzala na na pasi, nayebi bato nga na kosenga. Merci. Eh, nayebi bato na kosenga. Bako nasengaki te. Tendresse ti samedi so mbongo wana eye te, seke oya tata mwasi mwa ya pasi, seke il faut bandela soki kobota mo yoko obetaki tolo obike naa na bana na ngai naa na capable oyo ngai nayebi eza so ba 8 quelque. So yo ako oyebi ke obi na calcule nyonso to nazwa. Tendresse, so samedi mbongo wana eza te, ngai na kosala émission mpe na kotia direct oseka yo. Merci na makambo oyo tozoleka. Nga alingi laisser les enfants jouer. Faut bosakana, tika bana basakana, faut bosakana, parce que makambo oyo ezalaka, Leke mutu abimisi dossier boye, Leke mutu alukili bato boye, Leke afingi bato boye, na fingi to bango na bango baosala makambo. Ça c'est vraiment comprendre nga kopeke Leke na nga ali na baproblème te. Biso na biso baartiste comédien nde tomiluka makambo mpo baleke balobaka. Soki bolobi na bino te, Leke koloba na ye. Bon, so nde tovandi boye, président Caleb ye moko aki kotumbola. Soki bofiona na dina, biso tosalaki yango. Est-ce président Caleb na minute ndenge atumbola internet, toloba Leke? Ozalaka zo azalaka lidodo na yo kuna. Ah, ochama bakochama na bakochama, bakochama mikro va président Caleb ezala na miniature, okochama. Pasi président, okochama. Ata oyo bolingo ya kala, tala, eza na bato mosusu ya théâtre awa babanda mpe na kibomwana mpe balingana mpe bakoma na baprocédure ya kobalana, me bato bayebi te. Babalana kaka Mabiri na Aminata Mabindi, Mabindi, Mabindi. Mabindi, Mabiri na Aminata. Son père apesi ye mbote. Ya Fifi Firenze na Grâce Welo, en tout cas libala ezocontinue. Yoka libala tozomona na yo, je pense dimanche naza na Turquie. Ya Fifi Firenze wana, mon fils wana, mwana na nga vraiment, wana vraiment mwana mwana, tozomona na dimanche déjà bazwaka na aéroport. Merci na babone tout ya Congo Liziba TV, merci na Rémi Kovodo. Obala ngai nga inabala azali. Dédicace ya bato na. Merci beaucoup na Yawe Mabanza, garçon noir. Balobi mwana mobali aleki ntaba ya kapela na elengi, aleki soso, hein? Babi soso ya bandali wana oyo bazalaka na face ya nini ya Toiseau d'Or wana na elengi, aleki Thomson na Shaba na elengi. Yawe Mabanza, garçon noir, balobi so otali mbinga mobali, ah te, yo il faut ozalaka kaka Ken Mosengo, papa social, l'homme à Mercedes na États-Unis d'Amérique, mais tokomobengi l'homme à Mercedes na Congo na biso awa. Ken Mosengo, napesi yo mbote, napesi mbote na ngai na Diogo Sadam, Diogo Sadam, boss Abeda Chou, hein, na États-Unis d'Amérique wana. Diogo Sadam, napesi mbote, napesi mbote na bato tout oyo bazolinga ngai. En tout cas Lucien, oyo tolobi awa, garde yango mpo semeki na yo moko moto amemi kuruze, ye moko moto apesi biso actualité, tolobela yango eza te. Président oyo osala dinana, ah, na bomwana wana bapozaki moto ya nzoto mike oyo viangula dinana. Ah, dinana benganga, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.